Mbote sir. Lomba mbona malamu. Dola muki na. Kombo na yo nani? Kombo na ngasha wi. Kombo na pepe. Excuse eh. Na kuti e pembe na boni e pembe uti muchacha. Ya mwana kufi. Alobi ya kufi na kati ya kasho mama kangema kisiko nazolinga nazo a lumière malamu. E pana yonde mama ya mwana. Kombo na yo nani? Shari. Kombo na Sharli. Mwana kasi kombo na nani? Yevi. Kazana kazana sanza boni mikolo boni 7 mois sikoyo liwa na hizo amendenge nini na sikole mwana tuandagyo kende na base matisa mungu mke na sikoli mwana tuzagyo kende na base tomo tosto komi kuna tene ya base tomo ni gaksa moko boishe mesha aiko kangangai na bebe zo kanganga kasi na sali nini oba konzi basi ba peki siku lata blamba mokuse china kisangani mwimba bazo kanga watukua blamba mokuse kwa ni bino mtuma kasi bozo yo kate bazinga baena nga bakena nga li bosoa Douglas Douglas abi nini bochi ye kuna nakachi amande samile soki samile zate akobima na teso yuko kufa ukufa kuna nakachi na kwa tina mwana dolali na tongo angu nakachi kaka kuna na waki mwana zote banjo peli mote na tele mi natoke na pokte mwana koto zote banjo pele moto bofungu la kachata toki netanga polisi moko toki netato luka mwaye tope samona kisi baboi Douglas ya meimba polisi imba liba kwa china bangu na kati ya buzo babeti nga ibabimi troisem juu mwana koto mwaye za tebo imi sarasinga na kendatana mwana hospitale bande kuna nga baka marati ya nga bae pesa kachata biso mwana toki ndeno hospitale baboi babengani bangu babiso kili wanga na mwana gato kufa kuna kwa tosara kutosaka na kanaleta ya turo nde tosuki ngabi bongo te bose ya kabango kasi tabazo ata mwana baki ndina mwana 4 mjuhu mwana la mki mi seseko milikolo bofu ngula tanga na kindina mwana baboi na mwote mamu 5 mjuhu nde kwa mwana abwe mwana sa shanza sa komijone nde kwa misanga na mwana chito ina mwana mwana yeko mwana akufeli ya wanamboka ubiya kwa kufi ya kufi kuna mucha cha kubima na kashwa bito kende na hospitali ndi mwana kufi doni kubima na kashwa bito kende na hospitali mwana kufi deja na hospitali ube na zela na zela na zela kukumi hata na hospitali donge azwi hata suwete hata tonge mwako kweta kete na uzu wadini imaji ya mwana donge mwana angwe yewe ulubi kombo kombo na ena ni bienveni papa bienveni Oui, ça va, pas de quoi. Vous pouvez déclarer. Ça va, merci maman. Papa, comment on a Comment on a eu Edo? Na kuti ona kati ya liboto batu abauti kubungisa mwana est-ce que cause la peine éclairage moko ko pesa ngana éclaircissement moko bo oui na kati ya famille na se retrouver awa comme chef ya famille oh même na ba membre le to ba sa baebi na mtu nyoso ok donc déclaration ça va pourquoi est-il possible mwana sa infraction d'abord bakangi 100 billets de clou sans même déclaration. À Sambité. À Sambité. Bien de clouter pour Babengi PV de prévenir. Non. Et à la quitter. Exacté. Donc 5 jours, nous sommes à Sambité. Bien de clouter. Oui. Na moana, il y a 7 mois. Oui, ce n'est que, après ça, quand on a 100 000 francs de abîme. Alors, et là, on a une émotion. Infraction, on a une infraction. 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 On a une infraction
Merci mingi. Siko tangu mwana abela ki selon yo père de famille ozala ki pe kuna. Yo sala ki intervention de papa et maman na hôpital. Tangu mwana abeli ngana zala ki kuna te. Na uti ko ya awa na matanga. O yende na matanga. Na zaki na matanga awa ya pitia kwela ki bulema na mucha. Okay, na kulungu okay. Ngana zongi lobi na popwa na komi kuna na popwa makasi. Mm-hmm. Na lali nde lelo. Nazana musala baye ko songa pona intervention makambo. En tout cas, merci. Na sepeli makasi ndenge bo fungolinga na yoki bo fungolinga motema ko expliquer nga makambo nyonso nga na sepeli. Moto moko te azali kolola mebeko. Moto mebeko elobi preveni nyonso azana ba droit na yo eza bien réservé. Moto azana droit ya vie, moto azana droit ya koyeba mbeba na yo asali ava kota kasho. Moto il faut asamba baye bake azangeli leta azangeli mibeko na infraction telle nda okota kasho oyo okosa moto kasho sans que asamba sans que ata bien de clou ba bengi PV de prévenir exacte 5 jours mona beli bozo déclarer donc bazo linga ko fungola kasho te pour mona kona ke leta hôpital le loyo tozui e bembe ya mwana ebimi na kasho ya pense ya muchacha et sika komanda kitoko azali OPJ Douglas yemoto aboya ki mwana abima akenda tana hôpital tokumisi makasi to sepeli ba ope ali kolona bango bazali tokukomisa makambo nyonso et sika bakozi na bango bazali babetela mabango maboko soit ba yeba yeloko bakosala pe na bango ayeba ki bango bazali kolona mibeko te. Et puis excusez chef Tokena kamera. Boya kotinde. Tala santé ya mwana. Est-ce que santé oyo eza ya mwana oyo abela ki libanda? Jamais. Mwana zomo wana penza neti alali nde pungi. Mwana zomo wana penza neti alali pungi. Nyonso wana tomoni deja. Likolo ya 100,000 francs. Neti moto azangi 100,000 francs. Neti moto azala taki kilote ya mukuse. Ça va, tokoyoka mibeko yango soki place nini oyo lobiki kilote ya mukuse. Il faut 100,000 francs. Merci mingi.